Enzandame, Kupuluza, Mubila Pasizi, Tuzungididi, Yavuvamena, Muzingu Kiame, Enzilage, Onzambi Itombanga, Enzandame, Kukamene, Asizame, Undolote, Ogademamo, Efumu Yasikira, Muzaku Yavelela. Undolote, Ogademamo, Efumu Yasikira, Muzaku Yavelela. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir, Bananzambe. Nous sommes votre humble servante, la prêtresse Gaïa, consacrée par maître Jean-Pierre Manzolo dans l'ordre de Melchisedec. Nous avons toujours les 50 ans de la Bino. Nous avons pour ça même Yarbeta Milolo. En tout cas, nous avons le coup, nous s'appellera toujours. Nous avons toujours merci. Tant à permettre à tant Oyo, nous avons Bino Lissousou. Pour partager ma connaissance, il y a haut niveau, nous avons chaîne Oyo. Et sa chaîne Nabino Gaïa de l'ITV officielle et la chaîne Nabino sacerdotale auto kablo Nabino bonzambe à haut niveau ma connaissance ba nzambe to ko fungwa na bien on a toujours les 50 ans na ya 14 ma pesa ranzela na zui moi temps ba nzambe ya solo na zui moi temps vraiment ba prière vraiment bo boyebi ka ndenge zalaka pour okota vraiment na mabondeli pour na kobongisa la bino makambo ki toko na bino lelo ba nzambe ko sepela makasi en tout cas nzamba pa mola bino banda ko bino mes abonnés ya bino yango vraiment na pa mola bino ba abonné na ngai ba abonné ya Gaïa Doli TV officielle hein ma famille na pa mola bino yango ba toto kotala ngai bénédiction plus na banda ko na bino nzamba zo lokumu na sengo ba nzambe lelo ko kutana bino lisusu voilà. Alors ba nzambe lelo oyo na eli bino makamba mutu ya leka na mesana ko mena bino makamba mutu ya ba nzambe obenga nga mingi. Nasu ba ojo na bino ndenge comme d'habitude bozo lukangai peut-être oza to fungula biso makamba bien fungula biso ba esprit peut-être oza wa pingayo na yeba na nzambe na makamba bien na eli bino wa titre ya kitoko oto fungwa na bino mais lelo to sala bino ka titre mibale po na zali na titre na ngo zali tina ya souffrance na vie ya mutu na eli bino pe tina ni so mutakufi abimara to yeba pourquoi tout le monde a mutakufi partout. Pourquoi la valeur de la femme dans la spiritualité? On a éliminé le soutien à Maï. Maï, c'est quoi l'importance de Maï? Mais l'autre, son ami, titre mi balé pour na battant ba nanzam ba heure pour ibikaka faut pas to sala banini bele voilà ba na kolo. Alors na vidéo mi balende to fungwa na bino la valeur de la femme dans la spiritualité to fungwa na bino tina ya Maï. Voilà. Les autres soit na bino tina ya souffrance na vie ya moto pona nini pasi na vie ya moto on to fungo na bino lelo ba na nzambe voilà bana kolo fo boye bake souffrance eza na 3 volets ko fungo na bino 3 volets ya souffrance to ba na bino na souffrance la souffrance divine souffrance o ya nzambe ko kama ngo oui souffrance ya nzambe zali o nzambe yemo watie na kati ya moto yango to fungo na bino lelo. Tobandi boyba na nzambe souffrance ezali matière première ya bonheur ezali laboratoire ya destin voilà ba na nzambe soki mutu alingi amata makasi il faut qu'il tape makasi eza bongo ba na nzambe so ngo mata makasi il faut okita makasi bo comprendre pourquoi lelo tozo fungwa na bino alors pour nzambe ba na kolo soka alingi amatisa yo na vie akokitsa ona liboso makasi akokitso makasi oui akokitso makasi pour ba valeur ya bonheur o akopesa yo tant que tu as souffrance na vie na yo akokitso makasi na seba na nzambe okopesa bonheur wana valeur okozwa na jeté na PTT parce que omoni pasi pona yango nde ozu yango okozwa na respect ozo na valeur ndenge nzambe asala makambo na yeba ndo na ko fungola bino to so na bino biso na bino to meka ko développer to meka ko comprendre voilà nzambe azoka eloko bana kolo o ezali ya inexistence apesa mo existence eza même na bible na biso lisusu nini bible na biso lisusu bana nzambe yemo ko mta créaka bonheur et comme ta créera malheur yemo ta créaka
prospérité akreera mpe adversité. Bana nzambe ezali na Isaïe 45 verset 7. Nalinga toujours kotanga na bino po esalaka bien. Nalinga totanga Isaïe 45 verset 7 yango. Nzambe alobi na biso boye: je forme la lumière et je crée le ténèbre. Je donne la prospérité et je crée l'adversité. Moi, l'Éternel, je fais toutes ces choses. Yemora lobi yango, yemora salaka mo. Aso pesa bonheur, yemora so pesa pe na malheur. So total lisusu ba na Nzambe na Job 1. Job 1 verset 12. Tozomona ke Nzambe aso tinda Satan. Aso tinda Satan ke kotisa malheur na vie ya Job. Toyebi histoire wana biso toyebi yango na Bible. So total lisusu na Job toujours 1 verset 6. Ba na Nzambe tomona na réunion na likolo Nzambe tanga sala réunion na ba ange. Satan aussi azala wana Bible ebisi biso. Satan aussi assiste na réunion wana. Na Bible soko tangi yango komona ke Nzambe soki na kutu Satan. Otua Satan lobi na oti ko parcourir le monde à répondre azalaka. Soko to total lisusu na Zacharie 5. Tomona susu histoire ya prêtre Josué. Que Satan na trône ya Nzambe, devant trône ya Nzambe azo funda prêtre Josué qu'elle a ti bilamba ya salité. Alors ange gardien après prêtre Josué le bisika ko funda na changer bilamba. Ba na Nzambe, so na fongoli no ba verset autour na nina lo bani. So ko pousser raisonnement musika, pousser connaissance, na lobi toujours, il faut to bakisa ba connaissance, pousser raisonnement réflexion na yo pour comprendre que Satan a ça juste instrument oyo Nzambe yemo ko zo utiliser. Voilà. Malheur, monsieur, tout le monde a rare Nzambe tapé ça biso passe. Yango na Bible, botala manda. Esaïe 45 verset 7. Nzambe lobi yemo ko tapé ça malheur na vie ya mutu. Yango ba Nzambe ko sala attention. Yango ngana ye, na bisaki bino na video na ngamba ko Nzambe acha biso na kata park. Biso ba prévu, acha biso mulele loup. Na park on a ba prévu bazali na libanda ya park ba loup bazali. Bandu bangona ba démon ba Satan ba ndoki tout boyebi tout consort boyebi soko bimi libanda lu asuyo ozongi donc soko tiki Nzambe démon attaquer yo ndoki attaquer yo ozongi je faut zongela na makolo ya Nzambe yango na lobi que soko raisonner bien soko pousser réflexion pour comprendre que Satan azali juste instrument oyo Nzambe azo utiliser pour na kosonga sa biso na nzela voilà bana ko yango na moni sikoyo malheur ezali mieux na vie ya mutu boko kamwa malheur ça sonne oui. Malheur est bien que bonheur. Na vie à mutu. Malheur est kitoko que bonheur ba na Nzambe. Oui, pour ba na kolo ko ki jamais ko mata, ko ki jamais ko mona gloire. So ko humiliation, faut to bango. Les arabes wana ko ki jamais ko mona gloire so ko humiliation, faut que tali boso avo mata, ko ki jamais ko zwa mbongo so ko pauvreté. Ozwa richesse, faut ndima non pauvreté boso. Parce que Nzambe va tomber là au petit on a scène na expliquer bino. Il faut liboso kitana no eza ndenge wana bana Nzambe, il faut kitana on a se po Nzambe a tombola yo akoki jamais komatisa yo ndenge wana sans omona pauvreté liboso. Il faut liboso vivre nano pauvreté na vie après ndenge bana Nzambe yo ozwa richesse ndenge Nzambe asali yango. Po contraire nde mutu et puis ça va contraire. Oui bana Nzambe pauvreté on te misaka bonheur. Contraire ça peut ça contraire. Nzala nem to peso posa ko bia so na nzala to luka blo ndeni to luka blo so ki nzala ti bo pela no so chauffer o ki ke wona nzala wa o luka ko biloko mais so ça ko tonda ko ça déjà ko vimba o so lena o luka blo ndeni o luka te so ça na besoin mai ndo o luka mai so ça na posa mai bana ko ndo yo ko luka mai parce que so ça na posa mai te o luka na mai te voilà. Alors Nzambe asala biso nyonso Nzambe asala biso so tout bana ko na ko kilo tous à la bonheur. Tout le monde a appris ça sur tous à la bonheur, pas tout le monde. Mais le là, bonheur, c'est-à-dire contraire, il y a pauvreté. Pauvreté, c'est-à-dire contraire, il y a bonheur. Il faut passer la pauvreté. Avant, on soit bonheur, il faut nous passer la pauvreté parce que Nzambe a ça on a une histoire dans la Bible. Tout le monde a une histoire de Joseph. Tout le monde a une histoire de David, Bananzam. Tu es bien, on retient la Bible pour te dire l'histoire. Surtout ça, Malongi, surtout dans la Bible. Tu es bien, l'histoire de Joseph, David, tu es bien. Maintenant, on a passé la pauvreté, après les Bamati, Bakomi, Bakonzi. Voilà. Par exemple, on peut se béler à plus on a physique, on a physique.
eza ebele bana nzambe omona ba ministre tuna ba vina bango ba PDG tuna ba vina bato ba bonga na ndenge ya malamu na ndenge ya kolo bato ba bonga teke basimbi bato ba bonga na ndenge ya voie normale oyo nzambe bana kolo komona ke bato wana oyebisa yo rotuna yo mona nga nazala na pasi bapaka bakufaka babengana biso na ndako nateka bamai mpona futa baklasse malanda bawenze mpona vivre lelo oyo nakomi ministre lelo oyo nabundi na se battre nde nakomi boye mingi masolo wana ezalaka kaka ndenge wana bana nzambe yango wana omoni ke nzambe bana kolo azwaka na mokili oyo toyebi vraiment bana nzambe plus moto aza rejeté plus moto bamonaka pasi plus moto wana nzambe abombaka eloko moko ya très important kati na moto wana valeur moko boza na kati ya moto wana bana nzambe nakosa bino te toyebi yango moto bamonaka moto pamba oyo famille ezo rejeté famille ezobwaka bazomona eloko te wana nini aza na nini ya na nini eloko ta osala nini na mokili bato ya ndenge wana bana nzambe nzambe atiaka bonheur moko na kati ya bato ya ndenge wana alors soki nzambe alingi apesa grâce bana kolo nzambe apesaka grâce te na moto oyo garçon aza bogard nzambe apesi ye grâce garçon na nginda nzambe apesi ye grâce te ezalaka ndenge wana te nzambe alobaka kaka eloko eza na ntina te faut tocomprendre yango yango moni connaissance eza kitoko makasi faut tocomprendre biloko to wana bana nzambe otambola kitoko na mokili baobenga osimbikisi parce que ocomprendre connaissance oyebiso ndenge okomarche ndenge okotambola makambo to koyeba yango voilà nzambe alokotaka eloko ezanga ntina nde akopesa yango grâce akoluka te moto oyo aza kitoko moto aza na mbongo moto oyo boye na bonde boyebi voilà alors soki oboyi kosouffrir na vie bana nzambe oboyi mpe kozala béni oboyi kozala béni so oboyi kosouffrir parce que souffrance nde nalobi ezali contraire ya bonheur eza contraire ya bonheur nzambe asalango ndenge wana moto tout aza na bonheur mais il faut toleka nanu na souffrance toleka nanu na pauvreté parce que eza contraire ya bonheur ndenge nzambe asala mokili na ye asalango ndenge wana bana nzambe alors teknime wana kopesa bino oyo eza très important bana nzambe fo kolinga bango na bino linemi na bino fo kolingaka bango bango fo bazala fo kosambelaka nzambe apesaka bango makasi apesaka bango force bazalaka toujours en vie bakontinaka toujours kotonga yo bakontinaka toujours kolobela mabe bakolobela toujours kosambwisa yo bato wana baza très important po baleki bacamarade baleki bacamarade d'importance parce que monguna na yo ennemi na yo akobimisa eloko moko boza kati na yo bana nzambe akolobela badefo na yo akolobela bapasi na yo akofinga yo basouffrance na yo nde kopesa osiko force oke koluka epesa force ochange badefo wana parce que camarade no aboya kobiso kwa blessé ou te kwa za master na yo apire yo akobomba mais ennemi na yo akobimisa nyonso yo moni ke babinemi baza très important bana nzambe bango il faut bazalaka parce que tant uya zo modire yo bana nzambe nina sisi no faut kosambelaka pona banguna baza très important faut bazalaka parce que contraire ne peut pas contraire tant uya azo modire yo alors que yo ozo sambela ozo bénir ye bana nzambe phénomène osali ezalaki bachance na ye ekoyepa na ye babénédiction na ye ekoyepai na yo bana nzambe na bible na Matthieu 5:44 na ngaka totanga bana nzambe totanga na bino mwa tozala mwa speed mwa vite totanga na bino bana nzambe na livre ya Matthieu na Nouveau Testament oui Matthieu yeyo Matthieu balobi Matthieu 5:44 Matthieu 5:44 bana nzambe tozokende na bino 44 luka 44 botana mandako bana nzambe botanga na ndenge longo ekozala kitoko makasi 44 ya ngolo 44 voilà Matthieu 5:44 mais moi je vous dis aimez vos ennemis bénissez ceux qui vous bénissent bénissez ceux qui vous maudissent plutôt. Faites du bien à ceux qui vous haïssent. Et priez pour ceux qui vous maltraitent et qui vous persécutent. Alors, ce qui est sous na 45, na sepelaki na partie au milieu, na partager na Nzambe, afin que vous soyez fils de votre Père qui est dans les cieux, car il fait lever son soleil sur les méchants et sur les bons. Et il fait pleuvoir sur les justes et sur les injustes. Nathalie est partie au pour la ligne parce que au elle bosse la monde te comprendre très bien on a tout développé na bino ba nzambe na 45
comment bakolo bakenzambe azo lever soleil sur les méchants et sur les bons et azo faire pleuvoir pluie likolo ya ba injuste na ba juste bana nzambe soko tali yango omona neti ke o comprendre yango formaté o comprendre yango te parce que comment nzambe lever sur soleil na likolo ba méchant parce que muto azokata muto azotia bato bambasi muto azoka bato bapoison nzambe atombola sur soleil likolo muto wana na muto malamu omona tant que c'est pas la peine parce que muto asama ben nzambe azo lever sur quand même soleil likolo na soko tali yango bien parce que bible fungola biso surtout te na ça nous toujours bible et longola makambo belé bana nzambe l'évangile le ba vérité l'évangile de Marie Magdala, l'évangile de Enoch, l'évangile de Barnabé, la vérité, la Bible, la Bible les a cachés, les Bibles les a mis codés, il faut y là. Alors, dans ma cérémonie, on a un mot pour expliquer qui. L'expliquer qui est l'élément nature. Nzambe so botai na kai ya TV officiel mona ngo. L'expliquer qui est ba élément surtout la nature to bengi ba sanza comme élément nature, ba étoile, moi mbula de balobi mabele banzete yango wana mabanga ba élément ya nature c'est que nous ki nzambe asaki belemano surtout wana na des esprits où ils sont cachés derrière toujours parce que nzambe asala mokina na polarité na bien et le mal asala monde wana na plus na moins na positif na négatif nzambe asala mokina wana na chaque élément ya nature ils ont des esprits esprit positif et esprit négatif alors tant bible zo bana biso boye Nzambe azo faire pleuvoir pluie likolo ya méchant na likolo ya muto malamu azo tombola soleil na ye abimisi soleil likolo ya muto mabe na likolo ya muto malamu alors muto mabe ba na zamo automatiquement tant bazo lo babu na bible c'est-à-dire que na kati ya ba élément nature tellement des esprits ali ya nzambe na oya mulili muto mabe mbala moko ye côté ya positif nde muto kita côté ya négatif nde kita côté ya muto mabe côté ya muto malamu kita mbala moko côté ya positif ndenge bible le bi awa ndenge na tangeli bino mais bible nde efungoli biso te biso lokwa bala manzolo to décortiquer la bible to tanga la bible na misumité biso lokota la bible tina mikuwa pour comprendre pourquoi ba le bible pourquoi pluie ko kita likolo ya muto mabe et kita peso likolo ya muto malamu pourquoi bon parce que élément nature ça na des esprits ça un esprit positif l'esprit négatif na zo sa bino ba nza alors ta ba le bible donc puis eux qui t'a côté à mon méchant c'est normal quand tu vas tout tu vas être poisson tu vas être mbasu par contre tu vas pour y bonheur té non alors qui t'a côté négatif ne ko kita kuna alors côté moi na nzambe positif il ko kita ba nza ngaki to développer la bino moi passage pour comprendre les peuples parce que les fumoni qui sont montés voilà ba nzambe alors il y a un faut na lobi qu'il faut osambela pona banguna ndenge li na biso parce que makama kitoko nde mutu ekosalema na vie na yo so so bondela pona banguna na yo bango baza fo bazalaka fo bondela pona bango depuis na yeba connaissance o ya bondela pona banguna ba nzambe je vous jure na kama kotanga bango ko la table na nga ya prière tanga bango tout so yebi bango bakomo na bango ezaka bien makasi ezaka so kitoko parce que yebi bango tanga bakomo na bango bondela pona bango kisa ko sambela bongo sambela monter à malam parce que Dieu il est en nous nzambe na kati na biso souffle na zolo bana yebisa bino c'est Dieu nzambe ataki esprit christique auto zo pema to bango soko kufi nzambe zo pema na oui parce que quand on a envie na nzambe muto za na kati na nzambe ayi biso nzambe mona biso nzambe yo ato bomba na poisson bomba na kuku ko na poisson to ba parce que Dieu il est en toi alors tant on peut prier pour la banguna na yo kozana kana na bango te ba nzambe limbisa wana motema moko bondela kapena na nenga so linge sala et sur sala quelque chose il faut bonder dans notre thème malamu ko bonder te oso na bango zo to bon ça sert à rien on a eu mon poso bloquer tout ya on moni bataka biso ndengona parce que boyebi na boyebi connaissance te na sens que tant ozo so na munguna yo ko so na munguna osa ni ko so fungula ba porte yo na ko sa ndenge moko mais tant on y a so menacer tant on y a so mo dire yo so bénir rien na le contraire so paix ça contraire tant on y a so mo dire yo oso so ba bénédiction na yi ça reste comme ndengona voilà ya on expliquer bino ba nzambe ko bo comprendre ngo très bien na bonde la pona banguna na ngai bonde la pona bango bana za moment à quelques années et là on nous a ça moment na mo sepe là voilà alors ba blessure ya banguna na biso bana nzambe ya on aime to sala biso comme fort ba blessure na ba ko finga ba ko to na lobi ya on a sala biso vraiment to mata likolo Joseph bana nzambe ça ka rejeté histoire na toujours to yebi ya mo na ba famille na yebi ba boka ki ba mona ki déjà dans mon étoile na lobi te nzambe tchaka toujours et là on a kati ya muto bazo rejeté muto bazo na pas mandé ne seki bino ba boxa ki Joseph na famille na yeto yebi histoire wana
mais yango na nde pasi wana kolela wana bana nzambe rejet wana nde esalaki ya koma bénédiction toyebi yango bana nzambe. Alors David pareil, David akomaki roi après rejet toujours ya bandeko na ye babwakisi ye batie na zamba kuna yakipaka bangombe apenyaka bango basuki apokosaka bango baminu bana nzambe babwaki ye batie na zamba balingi te. Mais ntango prophète Samuel ayaki alukaki kaka David parce que ezalaki likambo na ye efalaki ye nde akoma roi, mais azali moto oyo famille rejetaki moto oyo baboyaki. Yango nalobaka toujours ata bamoni moto pamba keba nzambe azoprépare eloko kati na yo bana nzambe bapamba libanga kaka na banga oyo etela biso moto lobango bataka kaka moto aza na eloko yango moni ezali ndenge wana faut to comprendre. Voilà bana nzambe. Alors nzambe ava komatisa yo kokitisa yo nde tozoloba kokitisa makasi nzambe ava asala malamu na vie na yo ya motu akokotisa nanu mpasi akokotisa nanu souffrance na vie na yo bana nzambe mpona ocomprendre ndenge nini bonheur yango ekotambola nango bana nzambe tofungola matoyi nyonso tocomprendre ntango nzambe apesi yo eloko ya ndenge wana il faut préparer yo, c'est-à-dire ye moko akokotisa trouble nde nalobi ke ye moko apesaka bonheur ndenge alobi na malheur akobimisa trouble oyo ekokotisaka yo na balibota na yo na bakamarade na yo bapire yo otiaka motema nzoko baza na bango bato ya ntima nde nazoloba bato ya ntima nde bato ya mitema mabe yo oyebi te yo oza confiance na bango lelo nzambe amatisi yo kaka ndenge wana sans apréparer yo omona bato olaka mbongo le poison bakamarade bosala mabe bandeko nini bosala mabe yango nde nzambe asistaka toujours Satan nde tomoni azotinda Job akende kotya malheur na vie ya Satan akotisi trouble parce que apréparé yo oyeba déjà bandeko na yo bafamille na yo bakamarade no koma bazali lobi soki apesi yo mbongo okoyeba ndenge nini otambola na bato wana parce que nzambe abimisi bango ja na poisa osomoni bango déjà ndenge nini bazali. Voilà bana nzambe. Alors il faut oyeba bana nzambe comment gérer souffrance na yo est très important même si nous que la souffrance est divine ezali souffrance surtout ezaka ya Satan te il faut que toyeba yango parce que yo so okomi na passe ozo souffrir bana nzambe tosala nini tobana kolela lela ngai mo passe ngai penza nzambe alingi nga te nzambe azomona ngai te po nazonyokwa maboyi oyini baninga mbala moko komi jalouse komi moto ya mabe komi jaloux obandi koyina baninga komi na moto ya mabe bana nzambe mbala moko okimisi bonheur parce que tu sais pas que nzambe azo préparer yo mpona lobi na yo yebi te yo ntango ozukaka pasi mbala moko komi kolela okomi kofinga bato komi moto ya mabe komi koyina bato olongoli bonheur fo tosalaka attention fo toyebaka kozwa bonheur oyo eza na kati ya souffrance. Bana nzambe kolobaki toyeba ndenge nini keza souffrance divine comment on va savoir toujours que na bino todévelopper la mona kosite bino mpe ndenge bokoyeba. Voilà oyo tosoli na bino ezali souffrance divine. Sikoyo bana nzambe souffrance mosusu tomonaka moto bana botama pasi na pasi abotami na pasi azosouffrir kaka ti akoli na pasi bato wana sikoyo bana nzambe quelque part na bible atunaka Jésus moto abotami déjà aveugle. Est-ce que souffrance oyo eza azofuta ya masumu ya baparent na ye ou bien ndenge parce que abotami mbala moko avec réponse ezali ke bato wana bazala basouffrance ya karma, c'est-à-dire basouffrance ya mabe oyo asala bana nzambe po toyeba quelque chose surtout towana mokili toviva déjà, nous avons déjà vécu tozonga na mokili bana nzambe esalaka biso trop du déjà vu. Tant que ma place, on a dit, c'est un coma, ouais. Il faut que nous soyons mon aïe. Moi, ils ont la biseau. La flash, on est à caméra, bah, face à la biseau. Mais moi, bah, face à la biseau. Mais moi, bah, flash, il est là, la biseau. Moi, tant que je vous donne, c'est mon aïe. Comme on est bien, ouais. Parce que c'est un coma, il s'est la biseau. Parce que tu vivas déjà. Tu zonga, bah, Nzambe. Naïf Sabino, la vidéo, dans Mamoro, il y a Kao, Nzambe, Asala, bah, monde angélique. Nzambe, Asala, bah, Keter. Nzambe, Asala, bah, Okma. Nzambe, Asala, bah, Bina. Nzambe asala ba Tifret, Nzambe asala ba Gebura, asala ba monde tout ba Yezod, ba monde angélique. Après ko sala monde na biso bato, ba humain ba benga monde de Malkuth. Monde de Malkuth ya monde na biso ya bato, ba humain. Ezali monde d'incarnation na réincarnation. Donc to soto viva, to zonga na mokiko ko futa ba karma na biso. Voilà, souffrance ba souffrance ya ba karma. Ba souffrance ba karma na biso oto to sala na
avant ozonga mokili bana nzambe. Voilà. Donc ba souffrance akara bana nzambe yango bato musu bafuta bango ye bando botami passe na passe ndenge exemple ya aveugle wana na kati ya Bible abotami déjà aveugle. Donc ayi ko futa ta mususu na vie o azaka liboso azaka ko seka ba aveugle. Bazu bazongi si esikoyo aveugle mona mate azofuta ba masumu na ye bana nzambe. Na Bible ezali prophète Eli bana nzambe na Bible akata semaine prophète ba mitu. Yebi histoire na Bible bana nzambe. Prophète Eli alesaka susu bana 45 bana poka bana bafingeli bandi alo malo mabe balu babimi na zamba bana kolo bale bana wana 45 donc asa ba masolo. Alors prophète Eli lokola azaki na connaissance bana nzambe ayebi ke soki akufi akolekana pa ba 24 veillards ba 24 veillards ba trône o ba benga ba ba basambisaka ba ba va na 3e monde en Chypre na ko ba bina ba ba vandi kuna ba 24 veillards bana nzambe alekisaka likambo keza ndenge mwana ndenge nzambe asala makambo na ye bana nzambe. Alors prophète Eli ayebi ke dit qu'on le mona biso ne tuer point. Donc ba loi karmique o ba 24 veillards bango o chaper bango te faut le kana ça qui ni a développer Merkaba voiture spirituelle champ magnétique moko boye ye amataki nango eza na forme ya hexagramme bana nzambe c'est pas bino hexagramme ezali nini na vidéo na toujours na cahier de l'étude officiel ezali na expliquer ba pentacle na expliquer ki hexagramme eza na 6 côtés na tina na l'importance nango expliquer ki. Alors prophète Eli abimisaki Merkaba voiture wana spirituelle oyo amataki nango likolo bana nzambe uta la connaissance na corps na physique amata na mona lola amata ndenge wana bana nzambe lokola sikoyo ba 24 veillards bana nzambe bango batrompaka bango te bana kolo bango il faut les 14 années il faut les kana jugement toloba kelelo na sali nga masumu mukola suka na kosenga pardon nzamba kolimbisa nga c'est faux bana nzambe c'est faux mama pardon tala nzambe te quand on kufa retala nzambe te etala ba 24 veillards etala ba 24 veillards bana nzambe ça va oyo Ernest ne juste alobaki nyonso wana likolo ndenge mona ozana se ozana se ndenge mona likolo bana nzambe yo lelo bomi mutu yo wana okei pa ya président na biso Tshisekedi oke kolobaki na ye kosenga pardon mpona bomi mutu Tshisekedi alobanga etalinga te bajuge baki pardon tribunal tokokata mutu abeti Macron bata est-ce que Macron takateli ye kete alibéré non bajuge mutu bakateli ye ezaka ndenge wana napebisi nanga makambo nasali mabe nanga na suka na kosenga nzambe pardon te bafekate veya bali baolekisi te il faut futa bakarme na babengaka bakarme yango moni prophète Eli sokolo kwa yebaki balwa karmique wana amataki mais bafekate veya bazongisaki ye asambi lokwa soko asambi na esimboli towana monde na biso babengi yango monde de malculte monde d'incarnation na réincarnation nazosike bino bana nzambe ye ntango basambisi ye lokola akataki bato mitu yango falaki azonga mpe aya kofuta donc bazongisaki ye prophète Eli na nzoto ya Jean le Baptiste yango ni Jean le Baptiste bana nzambe akataki pe mutu misuka donc ezalaki ye le Baptiste ezalaki Eli mutaki na kati ya nzoto ya Jean le Baptiste bazongisaki ye po kofuta bakarma na ye masumu mosusu tozala nango ezalaki tosala bamasumu na biso avandi nazoexplike bino nde siko toye kofuta na mokili ntango tozongi yango moni prophète Eli malgré akimaki mais azongaki quand même na nzoto ya Jean Baptiste nde nazoexplike bino. Voilà. Alors bana nzambe basouffrance mosusu ezali bato basimbi sosisi na bino souffrance ya karma nde naexplike bino oyo omonaka mpasi na mokili esilaka toujours bate pourquoi oui parce que toyaka kofuta nde naexplike bino monde incarnation na réincarnation monde na biso oyo ya bato toyaka kofuta nde napesi exemple ya avec la Bible. Voilà. Alors sikoyo tokomi na bino bana nzambe na souffrance oyo bandoki mutu bandoki basimbi yo bana nzambe bakangi yo o avance te na vie na yo bandoki nde mutu basimbi souffrance ya bandoki bana nzambe foto ye bango vraiment l'esprit magnifique baza wana pe mpona kodétruire ba vie na biso ils sont là bakangi yo vie na yo bango baza wana mpona nini kaka kobotola yo balongoli yo esengo na vie na yo. Oui bango balongolaka esengo na vie ya bato bango bakreaka te toyebi ke Satan akreaka te akreaka ezaka nzambe bango soki baza na besoin bamateriel oyo bakozongo wapi bana koyo bakozongo pa na biso bato
bazongo mpa na biso bato parce que bango bazala na besoin ya baénergie vitale bamakila yango monaka soki okei epai ya nganga bi okei epai ya bato ya mystique basengaka kaka bato parce que bazala na besoin ya makila wana énergie vitale po bango basala makambo na wana maboko na bango oyo ya kindoki ils ont besoin de ça yango moni sikoyo basalaka nini bana kolo batiaka mawa na vie ya motu batiaka mawa na vie ya motu parce que mawa na yo wana ntango oza na mawa balongoli yo esengo ta balongoli yo esengo pasi ekoti na vie na yo mawa ekoti na vie na yo susi ekoti na vie na yo bango sikoyo yango na nde motu bazwaka yango mpo bakende kosala makambo na mboka na bango bana nzambe bazwango na bakati na biso bana nzambe toyeba esalaka biso mingi ovanda mona nakoki mawa na comprendre te ma moko ekotelinga bona comprendre te yango wana bademo voleur bazali oyo baveyaka kaka mpona bamawa na yo wana bakolela na yo bapasi na yo bango bato batie mawa na kati na vie na yo balongoli esengo na kati ya vie na yo bakotisi yo pasi parce que baza na besoin ya matériel bango bato bazoutilize bango basimbi vie na yo bana nzambe babloke yo oyo avance te osala eloko moko te yo soki olelaka parce que bango baza na besoin ya baénergie vitale na biso voilà bana nzambe yango omoni ke bakocreye eloko wana baza vraiment bakocreye souffrance wana na vie na yo parce que baza préparé mpona yango baza badémon oyo bazali kaka baza wana préparé kaka mpona kolongola bamawa na kati ya vie ya bato babisengo plutôt batiaka bamawa na bapasi parce que baza na besoin ya matériel ya koutilize bavie na biso bana nzambe yango omoni ke ozosala nyonso te ozosimba te rien ne marche dans ta vie baza na mpona badésactive étoile na yo bana nzambe mpo basimba vie na yo bacontrôle vie na yo bana nzambe voilà bango bakomaîtriser mpe vie na yo bandoki bakomaîtriser vie na yo bakomi kocontrôle yo bana nzambe physique na yo mawa trop donc rien ne marche ozoyeba te nzoka ali na monde wana basi bakangi yo nesipaki noki bana nzambe tozwaka mpe na monde parallèle nous sommes là-bas aussi tozalaka mpe kuna alors na mboka wana na bacorps na biso wana spirituel na sipabino so basi bakangi yo kuna bana nzambe awa rien ne marchera elo ozomarche te na physique na yo elo ozomarche te oui basimbi yo kuna basi babuki yo makolo kuna awa kobela rhumatisme là-bas aussi nous sommes là-bas bakontrolaka biso sikokuda omoni bana nzambe na betelaka bino sete il faut kobondelaka en esprit prier en esprit et en vérité en esprit ezaki toprotéger bacorps na biso wana spirituel nde na esipaki bino bavideo ezali na kai ya Geli TV bana nzambe soki okoti bomona jalo tout expliquer parce que oyo eza makambo mosusu eza enseignement mosusu toswala na bino voilà bana nzambe alors faut toyeba yango bakozwa bachance na yo bakozwa makambo wana nyonso tu ebebi bana nzambe alors bana polo faut toyeba ke bandoto aussi na vie na biso elobelaka biso makambo ebele bandoto aussi parce que Dieu nous parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre tolobaka il nous parle parfois na masonge il faut jamais konegligeaka bandoto sikoyo nazopesa bino mpo bocomprendre ndenge boyebaki souffrance oyo eza souffrance divine oyo eza souffrance basimbi na bandoki bana nzambe bandoto ya très important faut pas konegligeaka bandoto parce que bandoto elobelaka biso makambo ebele konegligeaka bandoto te so omoni ke ozosouffrir mingi na vie na yo tu souffres beaucoup dans ta vie et puis bandoto na ezala kaka souffrance oza esclave bazomema biso bakoni prépara batoilette ozala kaka kosala bilanga olataka kaka bauniforme bana nzambe c'est pas normal wana ezali basouffrance oyo ezali divine te eza souffrance oyo basimbi na bato soki oza na pasi eke ozolota sikoyo oke na ndoto na yo ozalaka bien ozalaka na bato ya mbongo pembeni ndoto na yo otanga bavoiture ya kitoko ndoto na yo bambongo olotaka bambongo bana nzambe seke souffrance na yo ezali divine ezali souffrance ya nzambe keba kala te makambo kokoma kitoko voilà donc ndoto eza très important yango nalobi na bino bandoto ya pasi na pasi bana nzambe eza normalité eza normalité il faut bunda ko se laisser faire te pasi na mokili physique pasi na ndoto eza normalité il y a quelque chose qui ne va pas il y a un enseignement où il y a maître Jean-Pierre Manzolo dit avatar l'enseignement peut s'en biso to e bandenge ya kobela molimo pour te comprendre oyo bana nzambe ezali bokoko ya bo nzambe on azopesa bino mateya oyo ezali sacerdotal enfin enseignement oyo on azofundina bino pour tolamuka po boyeba bandoto ya pasi na kati ya pasi bana nzambe eza normalité basimbi yo mais bandoto oza na pasi ozotake bien nde na lobi bana nzambe seki makambo kitoko ezoya alors olalela te bonyane nzambe mingi parce que bonheur na yo eza na nzela voilà bana nzambe tosoli na bino wana souffrance la souffrance ndenge nini
ezali. Voilà, sikoyo bana nzambe toswa na bino pona nini mutu soki akufi amonanaka. Toa pe na 3 sortes ya liwa. Oui, bana nzambe, 3 sortes ya liwa. Liwa oyo nzambe atie na vie na yo parce que toza ba nombre ya mikolo. On nzambe atie la biso toyebi. Tovani libela te pour que nous tout releka. On est supposé aller mort et normal. On nzambe atie yo soki tango no ekoki okufi. Oui, on est normal. Alors mort mosusu ezali ke oh yo moko provoquer bana nzambe. Yo moko provoquer. Oketa mosusu feti bo mono meli ozala moto melaka. O meli na yo trop mai pena awa. Parce que soki te apres on a batango ba melaka ba koma atecha. Mona kumbaka ozo que yo kumba o te zano calme nga mona yebi na zo contrôler alo ba bon. Mais tant comme na quiz ozo que non tika ko kumba la awa te fona zonga azoboya. Alingi pona ya zonga makedon na comme bana osona comme sous chemare. Amona nengwana. Au moins tant so bibi ba zo expliquer obi ke mona nzelo eza ça signifie na gauche mais yo tant que les landa flèche ou plusieurs flèches obligatoire il faut mataboui. Yo ok ne boité mais tant on a redémarrer à quel niveau zo pexal. Nzela ça signifie pour azana quit. Tant que kuna on a un accident sur place. On les a mort yo moko provoquer, les a mort au tenza bachaki provoquer. Moi ça boyo mobala boyo matin à 7e étage au koyi au kufi. Les a mort au moko provoquer. Mindele basala on minga, mindele ba doka kwa papa. Soit ba problème on a doki ba ko karaté. Ye wana na rai ate ko koya. On a train l'équipe pas repasser, a qui prendre na rai pour ba sur tout port nité. Panzani na rai, atina ba to retard ba to ke misala ko kufa kala na en plein air, a ko koya na ba métro. Et ça na biso 3 ba na poto ba yebi. Mindele ba koya trop. On a craqué, métro, pan, à Panzani. On est à ce qu'on mort au yo moko provoqué. Na mort au bateau, balié yo, bandoki balié yo. Et on a le but, on a 3 sortes de mort, banzan. Alors, tout son abus, no mort au yo moko provoqué. Parce que mort, il y a un zami au coup normal, ok, on a calme, parce que tant au coquille, au manaoto, on a ôté, ok, on a chimia. Mais mort au yo moko au provoqué, n'est-ce pas, comme copima. Pourquoi copima banzambe? C'est normal parce que quitter planète Terre, aux alaka, quand on peut rater, on change la dimension. Si on confie, on change la dimension. Pour ceux qui ont ma belle de balobaki, oh ils ont ma belle, ils ont ma belle, mais esprit n'a eu changé les dimensions que pour la parce que tout le monde a su tout en actif. Mais tu changes la dimension, voilà tout pour rater, change la dimension. Alors, yo ce côté on a pour quitter. Moi les lumières font automatiquement qui nous acquis. Donc on tire la canne planétaire. Mano yenga ba nzamso okufi nengwana tamso ngo ba kuteka okufi nan ndako no mana kozonga poso na kokela mana kokela yo musana bino mana kokela yo pa ba camarade mana kokela bana ngo mana kotambola siko bato bazami tupete ndito lo ba batami tupete bana mona yo na mona ki poetre sa kufa na mona ki koto yo na mona ki koto yo parce que na mi bomaki na kena tango na ngati ya ono moni ki zo bima bana nzamso mona partout bato pe oyo ya mystique oyo ya miso molili pe so mamoni yo bazwi esprit na yo bakomi kotinda tinda yo ba mbongo batino sama kwa mabe banyamoni mutu azomona na bana nzambe po libulu po bakundeli yo oyo bangona mite bana nzambe ngai moko yela ngana akamona buki à l'époque na kini na kufela ki papa na sakufa ki to bana mike bana nzambe ya ko comprendre on le avec enseignement que mon père a kufa ki na tango na été parce que moi na ndako na biso na bandal je sentais sa présence na ndako nazali ko banga. J'avais dit à personne, mais par après, dans le bac de la maman, on a parlé avec elle. Maman, comme c'est voilà raté, tu sais, ça pour finir, il y a des mécanismes. La question de mécanisme, mais ce n'est pas des mécanismes, je vous jure, il y a des mécanismes. Vous avez qu'au bang, on a un peu de couloir, on a un bang, on a senti présence de papa na biso na kati ya ndako. Azara na bureau na ye na salon, asala ma bureau na ye pembeni wana, bajo akenda musala na bureau na ye. Asusa musala bana nzambe yo machine akala on ebeta tak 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 ma machine wana tozaka na ona kini bana nzambe papa c'est ko travailler avec la machine tant zaki en vite ko ka makile mona comme na suka ebeta bonga moko nda apozo ngisi yango buyi tozaka na ngo sikoyo papa zo tanga kofi bana nzambe ngala yo ka machine wana na butu mona zo beta tak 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 ite petit grenda na so sa zo ngisi mona admisi fei ache musu na so ka makile ona nyoso nazoka papa na ye na ndako nazo sentir ye na ndako bana nzambe photo nazo mwana ngeke mutaza wana totala ngai na ye ko comprendre ngo suppose aki moko oyo ezaki tango susu baniye vite fait ya wana na maneko mona nako sentir présence na ye ya moni ke so okufi na tango na ote bana nzambe bana obima si sikoyo tango so tita bakatela kiyo 5 ans na moki to pesa exemple 5 ans peut-être so okufa peut-être sikoyo na mi bomi na nga
na 3 ans na tika na 2 ans na ngai po seke ko kana kele nenga normal nga soko 2 ans wana o etikali nde na kona kutambola ko erende ba bana nzambe voilà bana mona yo alors siko tango 5 ko kapil poil tango ni ko kibana nzambe nde tango wana sikoyo esprit na yo ko kota siko na libulu we ba pe libulu na yo tango ekokoka mort na yo koki okies ko na libulu na yo koti bana nzambe tango kota siko na libulu wana siko processus ya mort ebandi ya na mort ndenge vraiment ezalaka na 5 ans wana parce que tant nzambe atela ki ekomi alors ange de la mort akoya ange de la mort o babengi Safukiel akoya akobenga yo na esprit nazo parler na esprit akobenga na kombo na yo na kobenga yo na kombo oyo te ba parents ba pesa biso neti par exemple Alain eza kombo oyo mama Joséphine mwanga pesa ki tanga botaki ye mais de lo aza prophète Ambriel ezali kombo oyo nzambe Ambriel ezali kombo oyo nzambe abengaka ba âme na biso po kota na 7e journée de Saint-Rabino na mama za fait kombo wana ba pasteur de lo mona pasteur akomi azalaki Serge akomi pasteur akomi Moïse azalaki Jean akomi pasteur akomi Abraham oka on a même mo ba sala raté mais et pas mettre avatar quand on a appris dans yebi que mettre avatar à ça la prière à ça la rituel à ça la voyage astral ina se rabino ko koyeba comme on les a nani ayeba ngo na prière ba voyage astral ba nzambe ezali na sekaki bino ya apôtre Jean l'Apocalypse dans kindaki na monde astral ko koyeba makambo akomela biso na Apocalypse na sekabino voilà mettre avatar bato bazana ba chance wana ba don wana o nzamba pesa ba mettre avatar akenda na monde astral wana koyeba ba kombo ya homoni prophète Ambriel comme on a Ambriel comme uta ndenge wana po akomi prophète ba pesa ne ba kombo ba pesa comme ne Alain mais tant ange de la mort aya kana juste kebino ange de la mort ya pour la processus ya loi ndenge kaka ange de la mort abenga yo na kombo siko oyo ta mbe abenga ki yo ya âme na yo Ambriel abenga Ambriel akobima ta akobima esprit akobima ange Safukiel ange de la mort na ciseau na ye akokata cordon d'argent na sikrabino cordon d'argent ya wana esimbi corps na biso physique na ba corps na biso spirituel yango wana oyo ezaki soko lali oloti mona oloti kuna ba olando mbango ya pa olamuki na corps na olamuki mais so bakati cordon wana c'est fini olamuka suti yango mona biki ntango okufi na processus normal te bakati cordon wana te okotambola tambola ozala nani ntango okufi 5 ans okokine siko ange akoya kata cordon wana akokata cordon wana bana nzambe nde tomonaka bamama ntango tobotaka bana bakamana cordon umbilical bakokata yango na ciseau bakati ntango kaboli siko mama na mwana ezalaka ndenge wana nakufa na biso mpe ange de la mort ayaka mpona kokabula cordon d'argent kokabula corps na bacorps no physique mpo okende alors ntango kosalama ndenge wana ange akozwa yo akiti na yo na ba astral inférieur adepose kuna kovivre bakarma na yo tokobenga bakarma donc c'est-à-dire bamabe osala okovivre yango 7 fois ntango okovivre yango 7 fois ntango ekosila même ange wana kaka de la mort akoya kobenga susu Ambriel akomata 3 fois kobenga ntango Ambriel akomata azwi yo akende lisusu na astral supérieur kuna ezala lokwa lola oka moto akufi alamuki o nauti lola astral supérieur kuna omona ba ange makambo kitoko okoki kovivre babien babonheur bamalamu osala na mokili okoki komona ngo kuna osepeli apres susu ange wana kaka koya azwi yo amati na yo sikoyo epai ya ba 24 veillard na 3e mois danger mpo bakomata nango sale te yango koni fo nano bapurifie ofuta masumu na yo nano okoma pure nde bamata nango kuna mpo komona ba 24 veillard batrone bango nde sikoyo moto bakosambisa yo nde nalobi bango so bakotala bakopese masumu na yo eza ndenge nini bazwi yo sikoyo bazongisi yo na incarnation na réincarnation nalobi monde na biso ya malkute ozongisi bafuta masumu na yo voilà bana nzambe ndenge etambolaka na sike bino tosoli nyonso tu bana nzambe vraiment en tout cas naza na esengo mingi lelo akuta mino na misi bino donc ilifelo
yango wana okovivre masumu na yo cette fois akokutana na ba 24 veillard yango moni bana nzambe okufa oyo ke balie yo eza pe pareil balosalela esprit na yo mais ntango mpe ntango yo okokande na expliquer pareil nde okufi ozomona libulu mpe processus ekosalama toujours yango moni ntina ezalaki moto akufi azomona na mongo na bana nzambe c'est pour ça fo toyeba yango ezali ndenge wana soki okufi na yo ntango bakoya bakati yo cordon wana d'argent omona na susu te yango moni foto yeba bana nzambe eza très important manque de connaissance za mabe bana nzambe tobakisa connaissance po tofungwama po tocomprendre beaucoup de choses dans la vie bana nzambe eza très important ntango nzambe azolela mopepe péri par manque de connaissance azoloba yango abandaki koseka te soki otanga ngo emonaki nzambe abandaki koseka te bana kono ntango azoloba yango azali koseka te azali koloba yango vraiment yango fo to bakisa connaissance voilà bana nzambe en tout cas na sepeli mingi bana nzambe na lobaka toujours esengo mingi esalaka biso quand esalaka nga plutôt taya kokana bino bana nzambe vraiment Jésus azalaki chemin vérité na vie ayaki mpo alakisa biso ndenge nini biso mpe tokosala mpo tokóma lokola ye Jésus afuta niongo te tobaja afuta niongo niongo yango afuta ya nini papa na ye mo biloko to ya papa na ye siko niongo yango ya ndani yango afuta Jésus kofuta niongo moto Jésus kofuta aye kolakisa biso mpo tokóma lokola ye ndenge ye azalaki bana nzambe voilà tobakisa connaissance nalingi bino mingi bana nzambe atoka nzambe apambola bino vraiment merci beaucoup babona na ngai mpona opambola bino bopartage chaîne na bino nalobaka toujours bopartage nzambe akopambola bino voilà tosuki na bino awa bana nzambe apesi susu chance ya kozala lisusu envie nakoya lisusu mpona continue bino bana nzambe achakita kitoko oyo naa nango oyo naye kopesa bino lisusu tosala so video mosusu bana nzambe voilà en tout cas mbote mingi napesaka toujours na maître Jean-Pierre Manzolo le thaumaturge la source d'Arissa nde nabengaka ye papa na biso maître Manzolo yayo yango bénédiction Jean-Pierre Manzolo makambo na libota na yo mbote toujours na prophète Ambriel mon manager docteur Zinga yayo yango bénédiction na yo nzambe apambola yo ma copine privée ma chouchou de Malakoff napesaka toujours mbote na libota na yo nzambe apambola bino yayo yango losako mon colonel ma copine privée nzambe aleka na kopambola voilà en tout cas mbote mingi na mamuvevete mamuvevete wana bayaka na ngai bana mama nzambe apambola bino mamuvevete yayo yango na libota na yo mamuvevete kina nzambe apambola yo napesi mbote mingi na mafa wana bana mama na ngai mafa na Canada yayo yango oyo madame Nzinga Mbote yatala nga na Toronto nzambe apambola yo ma chérie yayo yango oyo voilà mbote mingi na bafrère na ngai Tigana Doli notre Benjamin Justin Doli mon frère André Doli na Sénégal ni molanda ngai ya bino yango mbote mingi na basali na nzambe basali na bozali bino na pambola na bino toujours tosola na bino mingi basali na nzambe ba prophète mbote na bino ba apôtre mbote na bino merci pour ba maman Doli tozala toujours prêtresse au bon de la mingi pona yo bozali bele na ngola bozali bele na Kin na Sénégal boyebi bino mo tosola na bino yango yo nzamba pambola bino Hollande bozali na Canada bobenga ngai na Londres nzamba pambola bino na nsima. Amen. Au revoir.